Moko nga nga jamais natika kozala fan na yo. Nasola na yo parce que donc yo yoka moninga tellement nalinga Carine oyo na Carine yango nasepela na yo yango na biso oyo awa nga nga jamais natika kozala fan na yo et puis oza na bozwi te parce que matela ozolalela wana matela na nga nga napesa yo lalela oza na eloko te oza salite osokola ni toilette ni douche ni cuisine ni nini ozwi micro na nga obebisi na biso sukola micro olingo osukola micro te. Pourquoi kozala bongo, Jazz? Pourquoi? Pourquoi? Dis-moi, moto bozwi toyebi bapati bato bato bozwi bavandisa tofele mpo na bango na chambre mosusu kaka ntango ashle. Mais Jazz, nga nakofandisa ofele te. Nga na fan na yo te. Oh, nga na fan na yo te. Ese nga na camarade na yo? Okomona nano te. Nga na camarade, ozala camarade ndenge nga kona ba prince Chabani basaka fini bakonfa bakonfa akotala nga awa omona. Et puis nga nana boye kutu sango banguna ya futa na pesa bisaka 700 euros na pesaka. Jazz, oza monoko d'abord, oza monoko, oza na eloko te. Bacamarade ya prince Chabani, mais matela ozolalela eza ya ngai. Nayebisa kosomba matela awa 400 soki quelques euros, donc oganga kiti e matela yango cher boye. Donc yoka nti poto eza place basala soni. Jazz, matela no kolala, matela oyo olalela eza matela na nga. Napesa yo na badraps, napesa yo bilamba. Okota na chambre na nga, ozwa na bilamba na nga. Ese nga na camarade na yo? Okota na chambre na ngai, ozwa bilamba sans accord na nga. Mais pourquoi olata bilamba na nga? Ese nga na camarade na yo? Olata ensemble na nga kuyi. Ese nga na camarade no? Bon, soki nga na camarade, bon, pourquoi olata bilamba na nga? Okota na chambre na nga, olata bilamba, pourquoi ose permettre okota na chambre na nga, ozwa bilamba sans accord na nga? Pourquoi? Ese nga na camarade na yo? Yebisaka nga, ese nga na camarade na yo? Eh, na bacamarade ba Chabani record, kasi asombelo bilamba ti impoli. Bino bato bouta Kisasa kaka boye, bino bato bouta Kisasa kaka boye, na monoko na monoko.